réponds pas. Na bola moyo sala. Pone kulusu bato bapona barabas. Babosani lipa na mbisi Yesu apesa. Bolingo eza natura bato mokili te Bolingo eza natura bato mokili te Bolingo eza Bolingo na mitema ya bato ezo dépendre na oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bakona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango Bolingo eza vraiment natura bato mokili te Bolingo eza penza natura bato mokili te Bolingo eza yo Yesu De toute façon, quand tu as pour la côte, il aussi. Mais tu m'as déçu. Apparemment, avant de faire quelque chose, il faut aimer son aïe. Tu seras ma cambo depuis quand? Mais n'a pas été un jour qu'on a tiré au pote. Aux amis m'embrouillent, aux ombons, au pèse en aïe. Pas jusqu'ici, pas jusque là. Donc tu veux me dire que vous allez sur la Katangako, c'est ça? Ada, aussi le capouani. Mais nous avons la place au Vandate. Et l'on remet à Katangako parce que nous avons la place au Lalate, nous avons la place au Vandate. Nous avons la rose à ta studio Pam. Kokate, mais comme on va pas copine dans Matina. Vous n'avez pas à l'est parce que dans la moto. Il peut à cause de la maramounaï, à cause de la mobile n'est pas pour sa côte. Nous avons à l'aise. Il y a un animé, il y a un Ada. Vous aussi, il y a un ça va. Il faut comprendre qu'il y a un Nakayo. On ne va jamais la partager. Tu ne vas pas me dire que là ça joue à tes. Parce que je t'aime, non? C'est normal, moi aussi je t'aime. Dis maman, t'es calme. Tu sais bien que je t'aime. Non mais touche pas, je suis pas à l'aise. Ça, à l'aise, t'es de la famille. Ma belle, ça va? Bonjour. Nous présentons au prophète Namiso. Un voyage, un prophétie pour partir en voyage. Ouais, donc prophète évangéliste Alda. Donc souvent dans un missionnaire, il y a poteau, des fois je joue aussi le rôle d'apôtre avec évêque. D'ailleurs, tant aux autres, Dieu m'a montré quelque chose. C'est le Saint-Esprit qui parle de Dieu Tout-Puissant. Merci Seigneur. Merci Saint-Esprit. Oh my God. My God. Ma soeur, à genoux. Il y a des vies. Il y a des choses qui se passent. Apparemment, il y a. Non, j'entends au sol là. Bon, ça va comme ça. Tu verras la main de l'Éternel, c'est ça. Tu vois, attends, directement, ton téléphone sonne. C'est le Saint-Esprit qui... Jésus est... Amen. Amen. Parce que vous avez le sang de bêtise. Est-ce que nous sommes évangélistes, pasteur? Maman, il a besoin. Que l'on transporte. Ça va pas. Comme il a déjà passé. C'est ma bonne délit. À tout ça, ma casse. Il est qui n'a pas. Et ça, pour moi, mon gars, il est au juste. Et ça, pour moi, tout est l'année, il n'a pas. Mais c'est la fonda, il n'est pas là. Charlie m'a fouillé. Mon père, il a triplé ma continue. La France. La fonda, pas dans la monique, maman sociale. La loi. La fonda, yo. Bah, personne te dit, mon cher, il y a un comprendre que Charlie a gâté. Rabi. Nafundo supanani et puis ça même pour nafundo ba membre gouvernement bien kangisa obi na sanga hein na kangisa yo oh mais le bat moninga na 8 ans il a fait le rapport et pas l'équipe papa pour ça Georgie maman kanta na pese le rapport na yebisi comportement na yo makando so sala lina zala kawa
tanti Georgina yebaki kaka Lina okoteli biso ndumba elo ngana ina ebisa le msozo yebate est-ce que yo ba aveuglé yo ola na mwasi 4h du matin ni mwasi azongaka yaya na ngai nazaka kaka na yo alava zonga mwasi oti na kata ndako ngai sina sima information na ki camarade na ngai yaki aba nanuzo aya kota tali taka moni kaka pression to benga ka pression to zoina trône elle ni ki yaka famille à David n'importe quoi yaya s'il te plaît pardon famille on va te faire le tuta ya bundumba mwasi na yo abimaka abulisaka on chauffeur ata chauffeur mibali ye nazana na butu musala na ye mibali azokumba mibali 4 par musala ekatani agare voiture ndesi ko ayaka ko gare yango na mbetu na yo grand frère na ngai tango mwasi nanga aomula wana yo receveur kasi nazotuna te parce que tango yo muna omonaka bulaka yango bato yo ndozaka receveur na ye osoki nous allons charger na ye yo charger na biso banda chibango do mtu bela ko bakeba mata parce que pour ça kana parce que yo ebineli kabula ka yo zala ka awa mama ela nini yango mon so muto olingete obana ko accuser na ba forme nyos c'est lui qui veut tuer son chien l'accuse toujours de rage et na soli na vie Michel Nzazi na Grenoble tata mapasa papa na Tito na Lola vie Michel Nzazi mkonza Grenoble abina lava faut faire très attention la petite sœur na yo ba rapport mso apese la ko alinga kayote leki na ngai ngape na zaka na yo sa makaso bana kolinga ngalo kwa yana ko parlo yo nga mako onde kunoti mama mbele kutokana na kipana ngote na bana wala mama nkela awatina tika na ngai nazala mosa kila tena ebisa kila nazala mosa kila te kasi nazala mosa kila te yo kipe vina même sozo comprendre pour ça na ngai te ya lava princesse Anandimba princesse Anachela bima 14 francs na ngai okuzwa maladi neto kazaka maladi za sida omoni mwasa za ndumba amona na miso kuti yo bisa ngate ngaso mwasa za ndumba ngamona oyeba ke princesse za ndumba mais princesse na mona ke même ngamo soto matine ngomba nako princesse toi tu reviens encore de nouveau mais ils ont bagé comment ça d'abord de nouveau princesse maman beauté elle a mis au monde et pour elle ça prend une princesse yo zali jara baso ba mona lycée kwa Yesu le bisi ba mbali ke no Yesu seku ba chepete me ko toma ko ba mbali biso kana ba de ba mona mona lycée kwa Yesu no pour ça ça kwa lycée kwa Yesu l'union son nom biso comme information ko eza pour la vie des informations des amutiama des informations mande na bo naza na intérêt au vendre union na katanda côté au ça mobile faut ça la choix faut vivre avec moi si mais moi si nini moi je préfère Lina parce que Lina la qui femme robe ndeko ko zongi sona kibomoto nikina le kilo mobile Prince Yaweli Mr Verchurch zone 1 nakata Houston azape les États-Unis abina kitoko Prince Yaweli na Julio ye comme mobile na comprend que bati omisika Prince Yaweli wana oyebi tikeza cousin na biso c'est que yo ça normal te oyebi tike Prince Yaweli wana za cousin na biso Prince Yaweli Ani Yaweli baza ba sœur na biso moni boy ko grand frère oza soki bomoto te zonga te moto bal sanga ende Prince Yaweli te na benga Ani Yaweli pena ebisa ki no awa ya lava abito bana na Prince Yaweli na biso bongo zonga nde muntu moi soza na zandumba mais quand un peu kozo ba information na zu ba information lokola muntu na yebi ke soki ba yebisi mutu loko azwaka temps avant di kwabi ni kamle ki na ga singa nozo peta usani ya ko contrôler nga mona ka kolandela nozo pe information sur réellement makamba yebisinga eza solo sika kaka ko douter là va dans l'église ba prière c'est quoi prière prophétie mais article là ma verset moko kaka merci ok ça m'a pas passé na Kinshasa te ok non pas ça m'a passé na Kinshasa te article là Matthieu 6 verset 36 verset 3 verset 33 comme ça donc cherchez premièrement les royaumes des cieux et tout vous sera donné par ici. Il y a un moment où moi c'est dans la tinga parce que des Bibles. Merci. Bon mes amis. Matthieu 6. Ngai na limi na nga na kina nga ba kumakamuna ngai. Mais
nga nayebisi yo zwa temps ya kosala analyse ya mwasi na yo princesse aza ndumba okopesa nga raison lelo te mokolo kokuta mobali na kati ya ndako mokokokuta ye na balabala esika akulisaka okobenga niki mokolo wana ya lava na koseko lokwa leta aza te oloko na biso kaye wana merci Matthieu 6:33 Matthieu 33 verset batikelo ya cherchez mwana premièrement les royaumes des cieux et tout vous sera donné par ici. Ici, c'est Matthieu 6:33. Eh bébé, oyebisanga te kosowana kamona mokandi Nasolana yango mokali bona moto nanga te. a Suisse. Oh, wana moto nanga baza ome mokali Chéri Kasa. Fiston Malula l'immortel. C'est mortel. Il bosse là, fils de malade. Ça Malola Fiston Malula l'immortel. La Chéri Kasa. La Chéri Kasa c'est en France et en Suisse. Si. Quand même, on a dit que mon mobile no pire maintenant. Si. Oui, André. Koda. Comment que tu fais pas les faire pour Blaise désigne Bogar et Orléans. Bonsoir. Bonsoir. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Jésus, je sens l'odeur de la bénédiction. Et je pressens cette heure. Ça va pour ça. Dieu me dit que Olingi Bassimingi, c'est un signe. Bébé, non, il y a un prophète la Bible. Azaka ni na kini pa ma déplacer ka donc. Oui. Donc au sein de en famille, maman tout pas yebi, elle est aux maladies na kufa ka bébé, na kufa ka vraiment t'es ko dans sang maman il a prophète na biso. Saint-Esprit me dit ton nom s'il lave. Jésus. Tant on a moqué dans ton nom au Boussaki, c'est le Saint-Esprit qui me parle. Au contact qu'ils ont une c'est le Saint-Esprit qui me parle. Je ne t'ai pas limité là, au Sokolaki. C'est le Saint-Esprit qui me parle. Et pour aller plus loin, au Rakinsala. Il y a le nom, il était. Mon Raki a pété dans ça. Ça va constater. Non, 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 Foukamana, Foukama. Corrion de chef, c'est le Saint-Esprit. Foukama. Oui. C'est le Saint-Esprit qui me parle aux Andoumba. Dites Amen. Mais comment fidèle dites Amen. Mukanda za mesolo boni yo kosala mabe na mutu oyo yebite. Tant que aussi ma pointe sensible, le cœur de l'autre. Tu comprends? Jésus. Oh, Jésus. Saint-Esprit. Courant de chambre. Jésus. Ils ont résisté. Au pic des messieurs. Jésus, au nom de Jésus. Il y a la sémence. $100. Pour moi, je ne sais pas comment faire. Les ambassades, ils ont moi qui m'ont dit. Azaki na milieu m'a Azaki na Saint-Esprit. Oui, Azaki Ndoki. C'est Saint-Esprit qui me parle. Il y a $100. Vite. On va aller au sommet c'est business. Oui, papa. Je suis Koroko Shendaka Yamagadaga Shokoria Baba Shende et les cordeaux rien. Et ça passe. Bosso la en fait, on a bosso la maman parce que ça va. Ça va temps na réfléchir. Parce que ça me moi ça n'a rien ndoki munene. Avant OK. D'accord. Nous avons repris ça avant la guerre. Ngana olia na olia nan. D'accord. Les pasteurs bi na nzala be côté na makala. Ils ont fait. Ils ont fait. Bien on a qui non. Ada. Parce qu'il y a des prophètes qui pour le m'ont dérangé dans son baran alors qu'on a tout je parle. Ada. Pas combien t'as envie de moi baby pas. T'as la yoana. Ma combien Ake bébé. Et bon aller te ka ngona. Ada jeune. Akidumba na yo, oko yako kufa pamba. Na buzoba na yo, oko yako sangalo. Comment va? Non, viens, il n'a pas de na bonda, mais va côté va chimba. Za différent. Bantu nyonso buzaku yao ukumela nini wo ngana kumela koka na kumela jus na kumela nini oyo vin
bino na chisasa wa vena bino nyonso boyebi muscador nakumela muscador mais yo banda uyaki napesa mai te napesa vin te napesa bière te napesa coca pe te vous a différent te viene melana nga melelo ni na ba concentration yo melano mais yo kenda kakaboyi nazalaki na masolo na yo kasi ulongwe kakaboyi uavize te ukepemba la mokuzalaki na be numéro na yo pe nazalaka na yango te nga vraiment nkolo oyo yaka oyo esika yo 50 € wana j'étais mort akufa mpenza motema nyonso napesaki yo me ça a fait que ilekini kolo mingi te najingaki nasolola na yo non nakenda tout droit na habita parce que tuza bantu bujingo eza iloko ya motema donc ntango namonaki yo nakufaki na bujingo na yo soki possibilité ezali tukoki vivre tukoki kozala mpe ilobi te eza makambo ya vie s'excuser d'abord non parce que uyebi nga te barça oyo wa Barcelone muyibi na beanga na ye muyibi na tinda $1200 na pesa bango nani mwana oyo yakakesa wana ya mke nani Nico Sheki bayiba mbongo bakenda basala filme baproduire ngala lubaki na produire bantu ya théâtre tala na bandi kuproduire bango na pesa bango mwa 6 na fula bango bafula mate balekaka na mwa basite yakakesa ya mike na jingi na fula bango mata avant pour le bon Barcelone oui ou non non na bimaka na ye Barcelone na camarade nanga oh ayibisa yo bongo ayibisa nga bongo te nga mona bino non c'est que Barcelone abanaki ne ku craquer ngai oui ayuki sulu ya mwana ya mputu akufi ngana bimana Barcelone te non asa muyibi na kosa kwa na mona kini nyoso to ileka na ebango et puis ngala lingi te tout tanisanga mutuna camarade nanga princesse oui princesse ngana za mwana ya mputu ngana putu bafuta mwana poto ya mafuya ka tout non naza ingénieur na mputu ngana dirija ka bani ndela uyebi salaire nanga c'est 8500 €. Boyo dirija ba mindelo c'est ingénieur est-ce que côté na production ndeni non uyebi isa passion producteur te non isa passion na ye na sunga muntu mokute ya théâtre oyi tout monde akawazana mutu ya malamu jingina sombela ba na 8000 € na yo na futa kuna poto yo ndo sombela ba comédie ba mituka to ba misie ba mituka non eza une aide na zakusala nzaya nzayadio si na zakuzonga saye ngana préférer ça au produit ate ba musicien ba ko ba théâtre pour ko kando pe non isa ba non là suffisant $800 ya mongo mukie 800 € ya mongo mukie 8500 €. Et suffisant papa. Kaka 1200 €. Ils ont bon mouké. Chaya on a $. Ok na on a francs congolais. C'est 1 800 000 francs congolais. Yo mutapoto soit disant. Yo mutapoto soit disant. Olo baba chambo na francs congolais pourquoi? Yo ya mongo mukie. Yo usala ka théâtre te. Usala ka théâtre te. Lakini na sala batu ya théâtre na pesa bango cadeau. Na sala batu na sala na poussa ya iloko te ya retour. Mais il est là papa mutu nyonso to osa musala azana posa bénéfice c'est un bon mukie papa na ye débat on azana posa ya iloko te en retour tu sais on azana site no comment on ngoi TV na yibisa yo ya na bien hotel uzana ci sasa na za iloko ya makasi na yibisi yo Canada États-Unis Océanie nini oyo non mais il sûr même ba journaliste na ngai ba émission ba sa kucha na sita mbongo ya bawo ata ikoti 100 000 vies itali bawo 200 000 vies na komati na sana na nani na journaliste donc a komati na 1 million de vies nela awongi 1 million de vies 1 million de vies yaye yangate je suis comme ça, princesse, ça ou quelque chose. Quand tu viens ça, ça n'a où. Hein? Mais ce qu'on trouve au monde. Ok, on est dans la casse.
Mais naza na numéro na yote uko kupesa kwa je vous appelle. Ça va. Prince nani kombo? Ah, princesse, na kumaka princesse. Princesse Ilunga. Mais je crois ça va. Papa Bengana. Kinuma na yo, uko yako kufa pamba. Na buzoba na yo, uko yako sangalo. Kinuma na yo, uko yako kufa pamba. Et aujourd'hui, tu vas voir ce que je vais te faire. Tu vas voir comment Toi aussi, maman. Bébé aussi, parce qu'on a beaucoup de la chambre. On a la bâtie. On a préféré que la chambre avec tu as bien jugé, hein? Bon, on a besoin de tout ça, on a vraiment la sida. Ça va pas. L'onction divine. Reçois! Rokolia na shekelia baba. Rokolia baba. Ninashikia manga. Mungu Baba anasema ndani ya mzuza hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa mapendo. Habari mzuri sana. Bandi bila Yesu. Haleluya. Amen. Tukumisa masi. Haleluya. Amen. Mokota kukena yo. Korio shenderia baba. Oh Jésus. Adorez, adorez, adorez. Yema makasi. Oui, naza kukoka te penza. Katika kayo kenda, za kende,
zakuya ukokuya tuyokani na yo 14h ukuya 18h ukuya 17h. Bébé, ils ont un cabon. Hein, il faut supporter kaka. Non, moi ça ne m'arrange pas. Zakuya parce que hein, Isa yonde nazana yo. Alors toi tu veux quoi? Nazana moi si mususu te kaka yo naza kulwala wangamuko za kukanisa lero yo nani princesse alali na nani ilunga wani alali na nani za kubaluka jikolo ya nani bébé mais elle doit sikate pa na yo yo moko yebi na biso ki nazana mobali yo po yebisinga ni ke etali yo te olinga kabongo alors il faut supporter. Je peux supporter, oui, nous avons eu des princesse. Ça peut y avoir des ça peut couler dans mon thème, mais tu peux Antonio sur quoi nayo. Princesse, tout peut changer. Il va attendre mon bouton. Ah, na kanisi cheche mon bouton. Tout peut changer, mais il y a faut changer. Mais oui, pour changer Isani, pour qu'on le voit. Mais rien, on peut ah ouais, pour ça. Il faut ça ni ndaku ya chambre isa, chambre ya chintoko climatisé. Vous avez coulé le boulot de la flat. Vous avez le yo princesse. Vous avez monté mon nom. Vous avez bougé mon nom. Ce qui vous dit, n'a pas passé au bon. Au union sur le boulot. Ce qu'on dit que ça le chèque, n'a pas le chèque. Ce qu'on dit que ça yo cash. Je paye cash. Ok, problème est daté. Pourquoi ça me Non, yo na pesa yo selon ngati parce que nako kuliba na pesa yo sans mais yo uzana besoin ya ah voilà maintenant yo il faut pesa yo ujini mbongo yo ujini suki yo il faut balongola yo yo ujini mbongo na yo na pesa ok bébé na yo ki mais il faut na bon maman kuna ibaneni nako lapa mutu wana po atikina tona. Non, tu sais. Dans l'eau, vraiment, le producteur le plus sérieux, le plus fashion, le producteur le plus célèbre. Blaise Mpiolo Blaise. Voilà, ye muntu alubaka nanga uza célèbre uza carré uza chintoko mingi alubaki nanga ya alubi Serge il faut ubala mais ça yo nde na jingina bala na kenda na yo na mputu uvanda na mputu umo na mputu na chitoko na yo boyi na mputu carré tanga yeso ngomba solo na kukosa yo nini mwasi na za kujinga na mtema na kukosa yo nini na union so usala kwa yo kwa kubuma muntu yo kwa kubuma muntu vraiment ok ngalo bida konzana donc ngalo bida za donc siko iboza kwenda siko na okele parce que ben dors festival à Bilele ndeko ya copine nango za na ana kin donc fala kina kutane ali no abilo mo na kina récupérer mais usali nani lokote la loko usala kwa wa. Oui, nous sommes d'accord. Ça va? Nous sommes d'accord. Allez. Princesse. Yo. Non, nous sommes bien. Petit à table. Faut se mettre petit à table. Ngala muluba. Awani na neti ngula mangote ngaso pondu ni lamba. Ni na lamba. Kolobelo na te. Kolobelo wana te parce que princesse toujours na ville moko cosmopolite. Qu'est-ce que cela veut dire? Et on va ba tribune surtout esangani. On veut que bino baluba boya na kisasa boya imposer ba te foma sango.
Et comment on a restauré Fomasango? Ok, nous avons Fomasango. Mais nous avons pas Fomasango. Bâtir le monde de Fomasango pour l'année. Pour bien imposer un système. Puis on va imposer Wangela. Bah, on va imposer un sac de dessous. Bien on va imposer. Mais bébé, tu as son tout ce que bilo on est dans la lampe là ou limite d'aller. Nous sommes là, on va pour soupe. Hein? Ça sont beaux d'elle. Je m'en fous de bébé. On est au pétard, c'est qu'on a commis une obésité, ma casse. On va donner aussi ma souté. Eh oui. Bébé, on a besoin de souvenir. On a mis ta tourne à l'eau. Le fou Angola. Vous allez Angola. Kasi le fou la frontière et biso, il y a un fou, nanga mangolais comme il l'ouvre na portugais. Le fou la frontière RDC na Angola. Non, mais tu n'as pas besoin de parce que tu n'as pas besoin de monde, on a fait que dans la louve. Tu peux pas racheter pendant ce qu'il a cours suprême. La taille, l'or, tu n'as pas besoin de monde, il faut que tu aies un louve. Il racheter pendant ce qu'il a été de bal. Les béons, on a proposé tout qui est là, mais c'est quasi tout que on peut pas besoin de pendant bâtiment et pas taille l'or, la métier on a racheté. On a que le louve. Tout qui est couple, oui, c'est bien. Ngazama ngibebe no senga sasa awo. Bon moi c'est na senga rotika esko. Mazemba zobeta final. Mazemba zobeta final. Ngafuna kende kokumisa mazemba. Nata isamapa. Montagne sala kaya. Bon ça dit qu'on a dit comment bon lufu. Yo kende lufu ngana ke maman mazembe. C'est ça. Isama zaki na besoin de ngana na assister nele ya kobeta bali. Où est le problème? Yo lobi na ngasikoni. Oh, rachet éviter que yo bala. Qu'est-ce que tu as vu tout qui est là? Quel est le fait de tout qui est là? Tu es là, tu es là pour la mazembe. Mazembe dans la finale. Yo kende ka so yebo kutanga déjà, on se coupe payer ça manda quoi. OK, c'est bon, OK, maman. On peut faire amour à 30 ans. Na peur à $50. Oui, coca. 70. 75. 80. 85, 90, 91, 92, 99, 60! Voilà pourquoi le temps. Ngana ko kusala makambo te nazanga kuyibisa yo nabetela yo jisolo ke fashe kalombo tuzala kangana yo fashe soko nasala jiji kambu sanke na yebisa yo na benga bandiku na yo na mputu na yebisa bango ke naza kusala makambu boyi yo buyebite izana lamte na jingina yebisa yo boyi moni kapeti yo azala kawa nani boyi ya mpembe wana princesse uyebike na koma kubima na ye voilà ngana jingina ke nde tout droit wobi parce que nasi na benga ki pasteur ani sembula na mama nela pesi ba ngo nouvelle na jinga banda kuvanda anazana kusana bala ye oncle mais oui le yibisiyo za jigambu ya kubomba te na jingina bala ye oncle wale komi désordre ozaki na Barcelone aza meilleur ami na ye eza déjà kosemer trouble omonaki nde bakoswana babitumba sikoyo ebongo mwana mwasi oyo tokendaki yo uti kodote yo ngai Nancy la belle Futila kasi oyo uti kodote oyo aza na 22 ans na banda lisingi na fashe yo uza kuyiba te Nancy aza mwasi ya mputu ye na kuvanda na ye na putu kutu baki ya kuvanda pa pelagie ya lowa donc oyo nde nazala na banwawa lokula ye ayaka te ye aza destiné tokuvanda na ye na mputu ngai nde naza na yo ntango nazomona bamabe nazotika na oloba te sepake na manke o respect ntango nazomona mabe nazoloba te wana nga mpe nakomokota na péché oncle biloko wana eza bien te bon ça va ekomi mwana mwasi wana mwana mwasi abeyo te na libala te nga moto nazala na bango awa yozaki na poto baza bapeti babimaka bapeta baloyenge il n'y a rien à discuter c'est moi qui donne des ordres ici izanda kuna ngai yo uza kuvanda ipana ngai je te dis je t'informe seulement kabuya kuvanda je ne te demande pas
et puis naza na tina ya avis na yo te hein non fâché bandi ku déborder hein bandi ku déborder hein fâché déborder olobi na débit awake avant ça likambo nyonso. Non, je t'informe seulement. Est-ce que ngana ko kusenga non, pwana makambo ngana ko kusenga yo permission. Irène Bazola dio et Allemagne awa. Ce qui dernièrement au tu yo ka par rapport au yo. Franchement, Bazola dio. Ezo sala. Bazola dio abengi ngana nchombo. Alubina nga yango imakambo za kumuna tie Irena banda kimia iza makambo ya lukuta. Tala. Quand on a des femmes, quand on a des femmes, il faut la farcer. Il faut qu'on s'abatte. Oh, il faut qu'on s'abatte. Oh, fâché. Vous savez, il y a Tchana, Nakalombo, Wani, Moussoungi Yanan. La femme est un adversaire. Moi, si Azam Moussoungi Yamobali. Bon, ça va. Il n'y a rien à discuter à Bouya Vandawa. Ça va? Ça va, c'est ma maison. Il n'y a rien à discuter. Mais ça va pas trouble. Fâché. On va dire qu'on s'imposait, qu'on imposait nangai pour namuner no yo ouye nango. Non, on a imposé au thé oncle. Fâché. Nakanga bilwamba nyonsu na yela kiyo nakangi yango nakade nakabu na tena ndako yo kulwata nini. Tubaka joy basa kulanda yo na yuki yo mkolwana usakusolo na chombo na si Charlie Malula uyebisa yaya nani sokia uti mpoto lukula za ku ya legisawa uyebisa ye atianga achela ngata milamba moku yo uyebaki Charlie Malula wa yo uyebi de Londres José Sidabilele yo uyebi ye wapi yo uyebi Johnny Yikonda mkolwana na yoki yaya Johnny uche combien yaya zoya kasi no baka Johnny Yikonda cheli yo soko $200 yo uyebaki Johnny Yikonda soko ngana vanda kina Swiss te yo uyebaki bantu noko nyoso kapo na princesse nga muntu ne pesi yo moi vare yo uzalaki journaliste yo fâché yo na lekisi yo na Ngoyi TV batali yo Uzui moi correspondant na mputu, uzui moi correspondant boy, ukomi kusulu na bantu ya mputu. Fâché, ubandi ko imposer. Bon, ça va. Akuyawa, uyoki? Point barre. Problème est na lubi point barre. Ngai kasi problème est point barre. Ndeko na ya mwasi Nathalie Lembi. Azaka na ona Suisse kuna na koyebisa ye. Soki Nathalie, soki Lembi yuki makambo oyo. Ngana yo tukubeba. Na lubi na yo point barre. Comment? Niki. Uduna ite? Yaya. Wana suka na bula yeskoko abota mabula. Moni batunusus bakoma abula mais princesse abota mabula. Wana kaleson peta banango depuis bo mwana. Ya banango depuis ya j'ai tata na mama ya bandango siko. Tanaka bana bo okola mais ya banda déjà ki bula na ki bo mwana. Wana suka na bula kipate kaleson pete. Jour nous on la mukara bo ya pikyo ba bashida no nyonso yaya. Ye mutakotanga na monde en milliers. Princesse aya no pona ba camarade na yamba non les akata monique toza batu moko to komonde famille to komba ndeko aye awa ekolelela ngake na expliquer nga mambulekele kenga kuna place ozala rayo ebika nande na yamba e on afanga ka jour musu na mona boyel ayo présenter nga mbali mo bo sote lava aye pe singa mbali na zuye akenda akombe fande pas ceux qui peut soit disant mbali na ko présenter nga lava mais mikolo no comprendre témoigner sozo ya porte à Botswana. Viens moi ça na viengo ya utapoto soit des producteurs. Sko princesse à côté. Non viengo. Ya producteur. Oh. Ma bête na barsat. Sko princesse ko à côté wana. T'as comment 40. So na obima. Au pata ba do sa ka system ke ngala moto ngasko bi mo biso wa don la ye mona na ngai na beta na ba 40 tika sa les. Côté pas viengo. Et bien non ke buno isa barsa. To quitter la vie wana, to sasa pour non mo ba viengo ndeti ba wena kin pour ba sakana. Biso nyonso, ide na bongo izala nini. Oyo bimina X.
obimina Y obimina A obimina B donc biso so osangisa biso na bato balinga basa biso ni liboke do bato auta protocole ba bazanga na bilo mo mibale bazala nango oh toi na procédé à divorce soit tu ko divorcer d'autant moya boyo pe fille qui ne so bika biba mbala za yamoko tika eza bato ba uta poto nyonso te bato poto bien pe bazali net ba vient na simo ikele kanda mwana poto solo wana pa so biso ya na yo bala aussi ya libala solo eziti loko ba producteur a solo on otangela nga ba bien ngoi wana amuna na da mo bala lo ba mingi bo loko apede mulu ba donc mutauti poto me faut ka tonalité ndem mutauti ba auti nini katanga kale lo kiti lelo me auti poto ebi vieux pende au moins neti nga mona kitele kana minto na sasa na yena mwasi ni kale so pete wana sa sambo pa yo monene mwasi dubi ke konga lo pembe wana ko yo mono ba na zui pena vrai chéri nzoka yi na epouser la voix do koti moi ça comme moi ça di bal mais non ka moi e mo bimi boko azongi mba oh naso ebe etenga na FC ya zala na l'aise o ki manga poani na penyo ko na sasa kaka so pa na maladi na oluka kabolongo epa mutu nyonso e uza mordan ujibu bomanga yi na munuba pali nengi na toki menga sisite futu zonga si ukamweni princesse oui kasi na kuko futi tudia nani tudia mwa pondo te ngana olia kalelo uyebi ke frère Guilé il faut abenga yo lalasi uyebi ke faut abenga yo frère Guilé ala mwasi ni kuna basama ngaba on peut ndana yo dans les lots vraiment coller serré si matino bojinga bon ça va bébé tukite na ai nzambe wai nalia mwa iloko ko te kolete ngazanga na pesa ngalo no lia yo ulembite limba poani nyango limba poani ilo nyango sali malonga na limba alimba na na owa no pesinga te poki hey ça va naza kulanda yo te tukimba moko te naza kulanda yo te kulanda ngati tukikamba moko ça va tuke maman est-ce que yebi ke mkoliza na 24 heures ipana yo iza lukula 1000 heures moninga nalia air nyonso te kajulu samba la sexy yebi bébé nalia 6 heures kajulu samba la sexy asana pure sœur mangai akanisa ki mwana mubaji te yazanga na Strasbourg na lobi bien lobi bien ipana yo nde uzasuka uzakuboma ngapenza bawoyi mususu baleka wana bango te nga na la princesse du trône Ilustar airbag 5 étoiles talara 5 étoiles ara pembeni na yo uzakubanga papa uzakubanga hey nazakukufa akukufa kwana yo fate parce que na posa na kukakana yo usanga lobi ulangwe kana mwana mutei moko umeliwana etino milana ngai lobi ni mbati na posa ba mère umela tembo sala nga bo bébé nga lobe siko ndeko no bovani asopi mwana kasi no sopi na ngwa ko ngela place musuta ke nani kalongo fâché mais yaza na chambre na ye yaza à l'aise o indisposé ngai na kokana ngati nani maman moninga wana yo je suis prêt de tout faire nani ngosango partout tina salon tina cuisine Est-ce vous avez comme calé? Non, ça va. Ada grand garçon. Non. Non. Kubanga te. Ces jours nanga izako comme na suka. Izako zilaka janvier tando le commando ayabo. Soki ayebo inde na koko hein tukuzonga na yenze la moko na janvier comme ça na yiba nini tutuko kukende atikala na yibiso tukende biso na mpoto. Moi c'est kitoko boy. Na comprendre OK na yi. Non na yo. Na yo ndetu za. Ilo kana ngokosanga. Non. OK poto. Ibongo passeport na senga yo mukolo na yani. Kujingwiza yo. Yengo yumbela. Tangu kujingwiza makambo nyaso eza OK. Na ibisio. Mama eba badoka. Ngaba mtukula banowela kiesa fukiao. Bébé. Oui. Senga ba.
awebi ke bengo oyo azembela baboyaka te ngai baboyanga te nakendaka na repeshaka na barsa nesa minute na repeshe na barsa nazalaka mobali na yo te ozalaka petit naza kotinda osala te papa malembe wana oza kokanga oza mokolo mpo moto obango aza te moiti nde toya moto obanga na yo na moto ovaina na princesse kaleso petone odéborde okomi ya virunges mama poniko na mobala moninga aplis mobala yango mpe nani olanda ye sauti obala mwana mwa afende ezanga na banda sikini yaya yo nde okende wapi akwatisa yo yaya akwatisa yo eloko esangaka mpasi kaleso petone ekopona te aventure tufa obisoloto obaniso abiso ayo fele kanga kosimanga te yo ubanjisa nini navandaki na nkiti mwana oyo eza kumbe ya senkini wana ya 22 nansi label futila asa mwasi ya neveu yaza na mfutu atindi mbongo navandi wana iza nini oza kubanja nini oza na liloko te mwana oyo nde aza ne me touche pas je te dis yo princesse yo tika mwasi ya muntu yo ulubaki awoke uzabula weyo ulubaki yango awa nazalabula parceke nakotala na milier nabimisaka babon tonton babon monsieur ndeti bajinosel hollandais noir e princesse nga na milier nakotaka so nakoti boite naki bavi na ngai ekindumba nabimisaka babon monsieur ndeti bajinosel hollandais noir aye pa azwi ngoi ngoyi yokotokomaa te ngoi oyo producteur pd nani producteur PD parce que producteur aloba trop te nga PD balobi yoka balobi sangone panza na producteur PD tango baniki ba trésor candole balobi le zer vrai part à ma place ngai oyo PD yo to comprendre te mama nga naza PD bokenda kozwa ipa Yves Lubamba wana le producteur sérieux papa kosakana Yves Lubamba en plus omoni mpona ye na ya mabe po oyo asalelanga nayebi te na oloba ondeni yo oza mosika okoko osala yango te en plus les deux babiloko eza kosuka kaka awa na France omoni bango bazala na basala te loba te baartiste te yo sala théâtre we Barcelone yo sala théâtre wapi nga muntu ngai najingaki nafula yo nafula bino uzwa succès uza na succès yo Barcelone nani muntu yo uzana uyebani te muntu ayebi yo aza te muntu amonaka yo aza wana yo nayebani na baprêtre basimo ikelekanapapa na Londres uza kuganga bantu yo si umona Simon utazela mo affaire sociale yo penda kondi ovandi wana pesa na affaire sociale merci osa affaire sociale munoko ochano ochango te mombongo bafuti yo ndambo wana ya affaire sociale okoma ovandisela yango bato selango bapanta repola. Tu as besoin de quelque chose. Oui, on a besoin de quelque chose. Bongo maman Alphonse m'a menti. Et on a yo. Yo ma belle ni botan de kala ho. Dans la kala, tu fais un dakala ça tu as poisson. Ah oui. Poisson qui dakala. Nailengi ndakala ileki poisson musika nailengi yo fino ngabula oui uzabula uzabula le chef babula babula wayo uzababula non, sache-le que vous en avez préavis. Eh, papa, la pesa mbona. La pesa kambona.
Mais ils savent qu'on a un. Yo, mon producteur, avec les autres. Attends, papa, Nelimo. Yo, t'es. nazaki na rendez-vous na prince ya Weli Mister Verchatson un akata Houston un garçon très mignon prince ya Weli mais na tiki démarche pour na pana obeni nani l'idée alors na bengelo am ko tala ka monde to na yebio au vivant na princesse moi sina yo oui mais siko eloko mo eza donc ya mabe ya umoni na petit na bingo mbango mbona epela bike no bango bazali bike princesse akota libala aza lufu bien côté hein viens na ngai lava moni princesse wa moi sina akini lufu ta kosi wa ça za a vi mo soit disant producteur mo boye viens ngo donc vie wana nde siko princesse na yo ndo baza awa Nandako. Moni ndako. Oni sa komo kama wana. Zela. Bazate. Pour la vérifier que c'était quand même pour la vérifier que c'était. On vérifie mon beaucoup ta été. Ça la expertise na ko tala. Zela ka ka pesa une minute. Bazana bango te. Bazana bango te. Expertise pas moi. Ma papa me dit tade nani kade talambote kade talambote ma papa on na mona yebi ke mutana kade talambote ya le bi vieux na mutati ne vengo invitation de papa on tala jou kade talambote na papa on na mona zuye na zu pasa bitoke pige menga mobala nani ya kade talambote yemta bana na voilà pesa moi sima yo na zuye ba papa on bale na zom awa neti na Christ to kana na zom na Christ ah na zom papa na Christ ko penso ah ko le la tema ko la zate pige menga mutaka na mo pige na yibi yango te ngam na za awa ko so ngo te li te la preuve pardon tu vas pas ngam na yibi te li ouais la preuve ja leader eh papa na ngamoko leader yo te papa na la kiete kasi munatina ngo kade talambote mutaka na pige menga tozaka na ye soki ekepunga ozali ngam na yibi yango eza bien dio tika jabuya jabuya nakele le colmo comme preuve mais elenga on va essayer de la taille au moment qu'il a dit que papa va te comment ça la ka oh l'idée on misangai on prend dans la bengu na bengu na bino za pio vie ne na mona buzabe na princesse so tu peux aider ngai so ozwi lo kama na za ka na ngale muna zwi yango vie na ngai sa mabe donc na bien donc princesse ala la ramena awa akota awa pas bien mo ango bien mo nere donc ako tu bien fait toi les apports les producteurs kade nani tu princesse mutema ba princesse pendanga ba ya bisa kabika na lafa omundu anzutu mike na krakayo kala libumu ekuta za akota rando ne kiona biso donc boso mbali ya camarade biso Barcelone yebi Barcelone basa c'est quoi après des squares comme ça après ça comme côté ça taille au monde de type rache na biko suna benga kombo nini l'idée non pas le papa leader jamais après leader pas le papa leader bonjour Blaise Dédé Makiese mobala mignon lukusa papa na Alvera alobi na mabi lava omoni mwasi amuta confiance tena mokili papa na Alvera mobala ngana mignon lukusa Blaise Dédé Makiese abeta pe bala abina lava faut faire très attention à la vie mwasi amuta confiance te princesse mabeni omona pa na ngala sala na sala on pas na automatique ma oh papa attends mon go non c'est quoi ça où ils ont pas producteur non quel producteur oh quel producteur producteur ngoy comment il y a place il y a mon col pas monter donc vous êtes poli ma casse poli
Yo luka vie ah obenga ngai poli. OK, le weba na suka na ba demande yo otsela. Na luka vie. Ça so oncle otimi bana. Yo, na luka vie. Di nani muntu za kubenga bantu baye poli kuna. Mais moi, je suis là qui sont avec poli. Papa, mais comment puis nous on peut se respecter? Moi, c'est un moutou, yo, je vais confisquer. Moi, c'est un moutou, yo, je vais confisquer pas na yo. Est-ce que vous moi tu vas prendre la vie na yo? Dis petit. Petit. Comment la petite là? Comment la petite parce que l'âge là ngati. Lava. Na landa na sibate. Et puis apparemment nous sommes le bénéfice on va déjà village. Naza kubenga yo petit pour na taille na yo et puis na ndengo za ji te uzana nga age moko te naza kubenga yo petit poids na muni yo na taille na yo na ndengo za ukani na nga te naza muntu ya mputu nazalaka na mputu na bandaka na mputu naza ingénieur naza producteur ya bantu nyonso yu basalaka théâtre bantu nyonso yu basalaka musique naza producteur na bango ndenga umoninga ya muninga ya Germain Lambala uza inia nga inia naza kuyibisa yo petit hein parce que moi c'est nga la ndio ka pona ndongo wuti poto mais apparemment pena moi c'est nga ko landa yo te parce que botalo boyo uta village oke poto mala moko oh so que muta wuti village faut moi ta centre ville comment ta lulabu obe na kananga kometa na kananga comment so ko wuti na kabe kama mo yiti kama na kananga mo na kananga pamba mais yo kabe kananga poto wapi moi poto ye mamoli na moi c'est nga so uta poto wapi moi si na yo non non c'est là maman wapi moi si na yo yo so ko tele kuna na moyiti Na mama ko tele moni nengo yaki na yeba iteke yo za mobali na yo. ngaza mbale yo ngasi na ngai no Mais ça kitana ko sipa yo j'ai fait boxer avant de putu za ki boxer ngana za ki na beti yo ka zulu ilongwe na ko kulungule yo zulu na ko na defuna bana yi na tali ndenge bose bino bale ya lekio na makasi na ko beto toke babala zo papa fâché fâché on nani yo fâché pourquoi fâché Yo papa. Oh, fâché matati ko loa sauter beta ye na kati fâché sauter beta ye futa yo bima. ben mama no nyama Yo, akala lupango kakila bango. fâché matama beta ye ko mutoi asa ko na yo te omona na jouer note et ben mama no nyama so disa ko yo auditeur yo ka saka mo sina ngayo yo ba bisika mo sina ngayo kanga mbanga no nyama pit femme pit ulayo uzana kunganga lukula pangole uzana kunganga lukula pangole Fongola. Fula uzobo Fongola. yo bato bapona barabasi babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza natura bato ya mokili te bolingo eza natura bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato
ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bakona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo yesu. De toute façon, quand tu as pour la côte, il aussi. Mais tu m'as déçu. Est-ce que vous remboursez l'eau comprendre? L'eau est là. Ouais, moi, Lina. Lina, on va pour tout. Express. Express déjà, on va comment elle va rouge. Ah, il a raison, ma petite sœur, il a raison. Oui, mais après, c'est ce que je appelle bien goy. Bien goy, il y a tonalité, tu le vois, mon copain, la photo. Ah, t'es pressé, c'est bien go. Ah, ben, tiens. Bien goy, wana. Il va outi poto. Mais la tonalité, toujours à Kilouba. Et t'es bien goy, bien goy. Toi, ça qui dit là, wabouni. Biche Kumbelo. Kumbelo, tu dis bien, Kana. Na tu bien goy. Est-ce que vieux? N'est-ce pas comme on goy? Ofanda kana kabe ya kama ngambala makoke poto ubi oyaka na lulwa bu boyaka na mbushima abite ngana uta kana mbuka ndena kana mputu ah mama mboje kulina ndeye vyongwa misinga leki ni mwazaki wana abunda na ngai na beti bango makasi ni vana beti li bango na bisi parce jour au salaire kosalire tu nanda kuna biso niki mtu obenga nayo niki ngamona za tante na za ata obenga yote niki mtu obenga nayo umbuka pour dire di tonalité il va bien ngo ina mloko même mot français ate obenga ne benga to ai aba benga na baemba moko ah on a pas de porte où tu as appris notre temps français tellement anglais na munoko et les gars tout le temps na hall si comment barango il y a quelqu'un qui a foutu ngai 8500 euros arabi papa quand on a mis sur même ko lata makasi la tabina loata kama cash loata ka ba ishemi na bi ishemi zani o ishemi yake grifa kala wan batleba komena ba grifa sika ba Carlo Pinatelli on doit na bi frappete au bon action que yozu mo sinangai et pour moi c'est une influence mon ça est avena les bina ma doit pena sans ça pour monter bena no e bena bae viens moi. bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bakona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo yesu. De
façon, pour candidater pour notre côté, il aussi. Mais tu m'as déçu. Nous avons rien à fâcher. Alors, bon. Ok, na yo. Ok, na yo. Donc, il a fâché. Non, ça va, ça va, ça va. Ça va, na sa kuyoka yoza moto makasi. Ça va bon, ça va. Et na cha sabantu na makolo comme ça tout gagne. Bon mama ulata ka boiteli, ulata kitoko. Non, yaka ulata kitoko za. Usa mwasi ya producteur munene. Ngoi TV oyo za kumona wo iza TV ya munene yaka tout gagne. Yaka. Ulwata kitoko tukenda. Oyi ko kuzala pe ibandeli ya zemi. Oyi za zemi te. Za kutika sak na yo. Voilà, fâché. Mwana za kuzonga lobi. Ndabanzi tusolola kina yo. Za kugenda parce que uyebi bien. Ngali fona mwana. Mwana mwasho ya kokuyeba tekena naza kugenda. Soki ayebi ke nakei nasima kugenda na oyu nyosuta. ba charge politique sont des bitches. Ça va bitch. Nazalaki na bango kaka ndenge nazalaki na kisasa wa loisir. Baza basi ya kuchana ndakute. Donc naza kugenda. Toi tu restes. Kwa ni te koyebisa eki yakendene nano bisika azalaki yoko ya apres akukangama naza kubenga gode nzaza. Naza kubenga gode nzanza po ayebisa yeke akenda na ye. Oncle, yo lobi vol les airs. Non, on a 6 heures, on a 6 heures. 4 heures du matin, 3h30, on a conseillé que nous avons boma. 19 heures, on a kuzaliza na aéroport. C'est on a pesa yo. Ils ont dit moi mike dans ligne na pesa. O pesa Yvette Manaka, moi c'est boss Christian. Donc yo so ya sala na France. Na Lyon. Na Lyon wana ko na yibiye bien. Yvette na yibiye wana bandi kuna ngatu sala kana bango na putu ko tuni ilunga tuni ilunga utuni ngoi. Ah oui, ça y est. Bah on y se base ensemble na Marie la tendresse na yibi ba Sœur Angèle de Liège. Marie la tendresse ko sala ki mukaji ya muninga na ngai. Oui, na yibi si. Kasi on a eu papo c'est que on a des bons pourquoi tu arranges ça mais que vous m'aimez là nga soki ayebo inaza kukusa ye ke nazana makambo moko naza kugenda kusala ya production comme ça et na kuzunga retard na ko kuzunga ta ba 2h du matin to 1h30 non akukanga yo ndenge nini tabimaki mutu aza kusala makambo nyonso ngai akukanga yo kasi ndenge nakotika naye awa noko na bino akusala yindoko te ye amonaki azwi producteur bango bayebi te kisana na baproducteur mosusu ko kozwa te nakeye nabanda kubongisa babilamba izala nabimisa yango lero watango akusalawa nakubima mevite nakeye nabongisa bilamba bafille ya kisasa iloke kubongo eza lukosu umoni muntu ubansiye muntu okano quelque part pokozana na raison oncle bango bamonaka nyonso ezobrûle na miso eza or eza lukusu eza or te bon fâché mwasi moko boye donc bazo impressionné yo ale yo wana mpe ngai tala noko na ngai oncle nasala nini ngo nikire yomemi piko nanga mama nabendi toto
Fâché. Non, on a bien goïté. Et puis quand il y a des petits grands hôpitaux, il y a des gens qui ont pété. La zone est à la ordonnance, c'est vrai, il y a des gens qui sont là, qui sont là, qui sont là, qui sont là, mais puisqu'on a mon écarté, je ne sais pas, abîmer tout le monde. Princesse, c'est ça, on tu as tenu un mot ça. Il y a un mot ça qui peut éviter. Mais éviter. Mais oncle Ngoya qui est déjà mis qui vite. Hein? Oh, et on va casser pour non. Fâché. T'es. Et puis ça, on sait ça, on va blague. C'est ça, blague, depuis que je connais. Yo tango zalane na kati kunanga zalana kata chambre na latin makambo bino mi balé oza mutu yo kutunde faut informer nga mana kama na place na te vingo ya zoni poto ah bon avant d'avoir bio comme belé te problème ti princesse zonga boy mulungi za ti zonga boy princesse zonga fâché yo moko te fâché ata yo moko vraiment hein est-ce que viens na bino ko sala mambo asalinga vraiment hein et puis que no bela poto na ebe tete ça ka zonga na poto c'est quoi que poto e zonga na ye ake no poto ngamo na neve na ye na passeport tout te ala kamati princesse akene poto moi si o e moko auti ko bala yo yebite ke oncle auti ko bala fâché oncle auti ko bala so yeba ite zo information bien fona matio yoka oncle auti ko bala mwana mwasi ya 22 ans et puis mwana mwasi wana na moment o tozoloba azana poto bino buza fâché wana mabekata no fâché o katsanga te ando chana mutute po abala bino et quand va séjour bino va séjour on comprend donc yo moko yeba pina que journée lelo au totalisé combien de jours heures na ba séjour y avait fâché ate yo moko mobenganga pe ofeti na yo oncle no bali ate ko yebisa ve aya au kabena combien tant que pile ve na yo na yebi selon no yebi sondeni yo pe na combien on peut s'en aller l'autre côté mon kilo et tambola l'intérêt maman ah boni boyeko maman mon kilo tambola na intérêt et ça va biloko va faire manusi dia sonda va ebisa nga ba les banquiers na ba mbrosté dia sonda leader à Liège ba ça pas cher ouais comme qu'il y a intérêt yo sko sola bien te kana fumulo 29 ah to ini kasta kani na ngaka boye akosmelo kwa mwana mwana bukie omoni chose iba petit mo boye tant mususu na maladi nono za na maladi te parfois ngo tikala na maboko na ngai na ba maladi no boye ali oza sko na charge nani ngana ozo nini kota kaka kanga oza yo osali zawenda na place okamwa kaya tukauka ata moto na maladi te fâché na place maladi oncle osupe nana wana ake poto na wana titinga tala sans frater oke wat maladi yango ezobele yebani nano kutu te komona ngo boyela ndenge biso tutu koma ba docteur koza ba fièvre oyo yango siko yo moni biso na ba fièvre ozwi yango oh princesse nakoloba nyonso te yo tambola ndenge otambola bien siko ngai na ya kozwa yo quelle charge na banda wana bakisi ngamo kisi ali so na koti na mnoko na limwe no uzomona ngote babanda boyete so za ta bonne santé ngana zona ngayo to ibande yito sala pona avenir biso c'est ça monter ma bibisa biloko te o mi lembisa makasi malade linga boyete kota zo biloko Doctor
mabele ya bamba Putulu ya bamba Putulu ya bamba Tango nazaraki na mokili na nyokwa makimingi na maragi na nyokwa makisolo Tango nazaraki na mokili na nyokwa makimingi na maragi na nyokwa makisolo rate kuno koyo zongi place ba yuba kerke ngana kerke te naza pe mbusu te naza swamayo te vrai kerke za yo civil bozwa ye bokele kozongi se na ndako na awa place na yo ezate mama ofinga kinga odenda kinga na memelo ngambo ya pamba nzoko zala kino kimpwaka na yeba kite mama oyebi ozabi fuanga so bazo pona madeso oya salite babwaka babe ngobi fuanga nzoka kerke monele zanyo so zongi awa mama nzete bomba ke na tangwa moyi makasa na ye Ethiopio batumbaka ngote yo tumbaki deja nzete na yo siko zongi awa nzete seka kwa keso tubango bata mama
Matika, koloba kute. Yo Barcelona. Kako maloka Barça. Okebetela ba. Ozotambola tongo 6 euros pe maraté. La pena dina koma ka lokwa Barcelone. Kana le Barcelone vivre rapena vivre. La di kwa manzala notambola nesima como kwa agi, akoma kwa na sa jip na yo. Oye bisa ke pa dingo como kwa ni coche ki homme seul. Mondo tutani na mira. Nali kwa manzala na yo, otambola naye azala toujours kana sa jip na yo. Y'a pas le vite, n'a pas fait comme soit déjà ce qui ni wana, n'a comme quoi ni coché que homme seul. Bon, moi de tout est mire. Ce n'est que les. Ce n'est que les. Bébé Simbouma. Bilé na yo mon côté. Biso toi maison mère. Au monde de quoi qui na loyenge, ok na loyenge, au souki na loyenge, au bamani na sena loyenge. Biso yeux, au côté biso. Tous êtes toujours en forme. Mais là ok, n'a qui est ok là comme on va Barcelone, au comme on tombe à tourner pas bien. Nous avons un projet inachevé. Maman otika mwana ba lesalete mwana bandi na ba kilote ya mikuse yo maman soba kende mwana nga ese le côté oyo zo semaine na vie à mwana o ko ka ko saisir les surtout mwana ba kata a ko ka ko saisir mwana te ti mwana se retrouver na sida princesse amene vimoko ya buchafu vimoko ya salite na ebite nga na zaka so na bimi libanda lo ponga na mwana mama sana leki mutema na nga na ebanda o simba te ko tala ka façon mwana na bazalaka Mama sana ngane to kote ba rancune na ndenge nyonso okaka na ranaka muto landela makambo te na mwana na asambwisi ngai na ndenge moko te les conséquences ça corrige mieux que les conseils apona ni bali malade te asaka oui qu'est-ce qu'on a encore question dans me repose en paix ngalo za mkola bembele na ya penza pe na oya makasi na matanga ni akufana li felo penza ko moto na li felo pe ese fungwa melaye awu mande bato bozika na li felo na bilamba na latara ndambu wana donc OK directement na li felo tout droit ngamba osambi moto na yo kapasi mama na ya échouer na éducation yo mto bote fo konza yaza na se ko lakisa mwana penzela nzambe ko bisa mwana nzamba lingaka boy mwana linga po eza bien yo mama kidiba na mwana niatio ti mwana kezwa malade atiki mama
mwana azokufa kaka. Donc ye moko ayeba Top Vision, Yves Lubamba, le boss de leur boss. Aouta voyage à Yakin pour y osaba misana ya misana osala. Mon ana sima vient habiter, na vient na tout pardon. Na vient na notali solo manduki na vient nzela na otambola na be. Na vient na kopi papa nga batrane gentil. Oya samta tika pesa na ka mboto na bi. Ça pesa mboto nga atela ni tabo. Ma ko pesa mboto koki. Suka ne wana na boya kutu akende kuta mo maso. Abala banduki. Mawaranga yo, mawaranga yo. Notoranga, abele ngala kende wapi? Ofa wayembaki. Ngai nakende wapi kolo? Nakende wapi? Isusu nakende wapi kolo? Nakende wapi? Princesse. Mwana bilamba nyonso esili na koteka. Na sisi bilamba nyonso na koteka princesse na ngai. Nayebita mvutima nini ibongo esika ngo bokondaki kotambola na bana yono kokai koobligaka bango ata préservatif te mwana ngai yebisanga tokosuka wapi na ngai na yo ata mwana ngai kitoko boye azokufa na ye kokufa ngo ezalaka tala ya mosusu te na balaki mobala asalaki yoluma nde apienga maladi sikotango yo bandai kokende wana mama nalembai te na koteya yo na oloba nini masisi na oloba nini nzambe asungaki osozwi mobali okesi kotambola na nani na ndeko ya mobali na yo princesse nzambe lisimu ni nga nasala nzambe mpona merite nzambe le mosu eza likambo nga nasalaki nayebaka na ngai te nzambe limbisaka ngango nayebi ke yo oza nzambe oyo osalaka opération sa cicatrice ebele mpe bazala na maladi oyo mwana nga aza nango ya sida me nzambe na nzela na yo babika nzambe esalaka quelque chose parce que nga nasuki yo ebesika mayele no esuki yanga nzambe ebandi mpo nasuki nazoyeba te na okende wapi kekota ekiri wana bamemi yo basimbisi otina bakisi nga mama no nazalaki na lolenga bakamarade boye te napona ye bakamarade baotambola na mabe nazali na bakamarade modele sikoyo kolelaki sikoyo soki wapi kolela te tosoki wapi na nga na yo napinga na bakamarade awa namona nde bakamarade baotone princesse usisinga mayele princesse usisinga mayele tobimi na hôpital kisi kaside ezalaka te mwana nga ozongi kaka na makolo na nga ifalo ozonga na makolo na nga oza na bomoi ifalo ozonga na makolo na nga princesse oza na bomoi otambola na badipe banzili nde bazolanda yo kanga nini nazosiporte poza mwana nga babwaka yo te oyo ayo babwakaka te nazosiporte atanga naleli naolela te so nazolela naza koencourage yo na mabe natiki
okomibomani osomibomi pompa na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo